Bonjour, bonjour, bonsoir, mes chers amis. Je pense que beaucoup de gens, malgré ma kelele à maï, dans la plage, dans la sacana, bande ko ngai ba oyo pena ba fidèle à chronique du net tv ya ndenge boza komona problème exam et compréhension na kati ya communauté na biso et compréhension oyo wapi komona batu bazana difficulté ya français batu bazana difficulté ya compréhension batu bazana difficulté ya ko il y a qu'au visualiser, peut qu'au visionner des petites choses. Atabino moko. Live à Niki Menga. Vous allez qu'au s'attendre na nini. Est-ce que Niki Menga il fallait qu'à ça la live pour na qu'au séparer sa mutuniose. Niki Menga ça na ba plan na ye privé, aza na association na ye. Azana ba objectif et ba vision oyo ezo sala nini association na ye etambola azana besoin ko se justifier te na kike se soit na monde oyo toza ko vive na kati lelo bato baza ko finga ye baza ko loba kaza akomi azama mwasi ya ko senga senga mwasi ya boy a partir ya live na ye eloko na ko tuna bino na ko tuna bino ba oboza ko yoka ngai ba oyo surtout balanda ba émission na ngai ya liboso esika na na lakisa batu wete ba HCR ezo vivre na ba aide ba ozo leka na ba télévision chaque jour ko senga ba aide nini oyo Croix Rouge eza ko senga ba aide chaque jour par si par là toza komona Croix Rouge eza ko survivre eza grâce ya ba aide oyo bat bazako senga yango eza ko sala bango pe ba vivre tozana nini compagnie moko ya munene vision esali saka ba africain for ekendeke na ba village yango pe kaka eza ko vivre na ba aide batu basenga ka ba aide ba organisme wana ba association wana ba ONG wana esenga ka ba aide yango eza ko vivre kaka eza ko survivre na ba aide. Mais ce tomoni congolais lelo mutuaza na association na ye asengi aide et komi problème bokomi ko finga ye bokomi ko chola tomata tokita association ya Niki Menga ezotambola déjà ezotambola a bonne et difforme eza na kombo o déjà auti ko loba wana association Niki Menga Barcelone eza ko fonctionne eza na ba oyu baza déjà ba membre baza ko sali sa association eza na ba oyu asali pe appel na ba oyu nanu basa direte ba baza na posa ya ko sadere pona ko sali sa ba afa vulnerable na Afrique eza la Congo Cameroun Côte d'Ivoire asengi na batu wana basa dire ne fiche que na 50 euros je passe et ko salisa eza façon mususu ya ko salisa pe nini association pe badon oyo baza ko zela na maboko ya batu ata ero moko e ko salisa bino batu boza ko critiquer Niki Menga boza ko mona grandeur ya mwasi wana te boza kaka wana pona kotala eloko nini ya koloba boza ko méditer na likambo zo loba te boza ko réfléchir ata mukete bozo le ka direct na position ya attaque position ya kufinga eloko za ko kamwisa ngai telema ke balobaka soni e bomakate bato groupe ya ba rose bonbon antukanga na zana esengo na sepeli mingi komona ete babenganga plusieurs fois pona le ka emission na bango na zalaki ko beta bango toujours ba double na kote na tikala jamais ko le ka emission na c'est parce que naze komona ke ndeko na biso oyo aza ko présenter ba émission azalaki aza mobali ya double crachat aza mobali penza te ba ko loba ba ko benga penza mobali bino kaka soki Niki wana boza ko benga bipolaire eza na ba oyo bandimi ko zala ba bipolaire ba ko supporter ti na suka
pourquoi il faut beaucoup dans ma cambouana ce qui m'a a décidé de supporter moutou et ça problème ce qui bon qui est niki azam tu as l'okuta ce qui bon qui est niki azako kosa à salir combo ya fali yabino bosse retiré kaka na mukuse yabino nini nakati bosse retiré na mukuse ezana ba oyo bazana compassion aver niki menga ezana ba oyo zemi uze uno sa zemi bako supporter ezana ba oyo bazana compassion ba mol ba tamu supe bazana kanda me balimbisa ye baza ko continuer na œuvre oyo sika emoni abamoni ke ba oki ko quand même ko supporter tamu su bazako supporter su nikite me association na ye ba ko supporter yango eza ba makambo e photo ko prendre makambo yaki eleki to comme na page mususu tokoki ko loba bilobela na biso boy tamu supe Niki yango na fali ba sololaka ezalaki kaka niki akota na je me kope yango pe resir l'essentiel est que ndeko na biso ya mwasi ayebani asali eloko o ezako ekosunga deja communauté na biso ekosunga communauté na biso tolinga tolinga te yango sika mutu azana mayele akose limiter kaka na makambu oyo niki auti kolobate me akose limiter akota na vision ya niki menga boko finga aparase na ye kaza malade fo bo salise soki bo moni ki azana na nini aparase na eza ko pesa bien te batu kombien na communauté na biso bazana ba probleme wana eza kaka yete botala Karine Mokonzi botala kaka Karine mwasi o bolobaka ki yende ye botala état de santé na ye est ce ko zala na santé abi fo zala mutu matama minene ko zala na santé kitoko il faut ko zala na nini na soki mutu ya munene mais non santé kitoko eza kozala na pédicaire ozana maladie te na nzoto c'est ça santé santé na biso ba congolais pourquoi to komisa ngo mutu azala matama minene mutu azala soki munene to komisa makambo na biso vraiment na niveau ya terre à terre batu o bazako évoluer na niveau ya poto makambo kozala na nzoto munene eza synonyme ya santé te bino ba oto na comprendre bino batu bozana Maroc bozana tendance ya kofinga bozana posa ya baise ba visibilité kota c'est bien mais na ndenge ya réalité bozoke ne mabe na ndenge ya ko sala ba live na bino ya kofingisa niki parce que to matato kita to continuer na ba polémique to continuer na ngote niki ase a komi na association a komi présidente CEO ya association na ye aza déjà ko gérer makambo minene azana batu bazako salisa ye boko finga boko tonga boye bake déjà komi akomi nani autorité morale azape na akomi na pouvoir lokola ba fali ba faire ba tebele ba parce que akomi leader ya masse akomi leader ya masse tolinga tolinga te kozala leader ya masse eza kozala kaka nani mutu ya ba 1 million de vite 1 million ya batu te même 10 personnes oyo bazasima na ye akomi déjà leader ya masse wana masse il faut qu'on définir ce que bande combien de bateaux ngo ba kobenga masse niki asia yebani na niveau Côte d'Ivoire niveau ya Cameroun Angola Canada France Belgique ba Italie Allemagne Australie na Chine batuana nyoso bazana compassion envers la dame là tokoki koloba bokoki koloba bokoki ko critiquer pe nini aparase na ya liboso na ba réseaux sociaux pona nga c'est normal parce que ameseni réseaux sociaux te ameseni ko solo la boite na live ezambala na ya liboso mutu nyoso oya lekana makambo wana azwaka étape ezalaka ba étape na étape na étape fallait ko ko féliciter nanu ye Nata oyo azui après tout ce temps-là azui quand même initiative ya koleka na réseaux sociaux à s'exprimer bien boyo ka français na ye bien fignolé ezama kamba mete lokola ba Karine Mokonzi wana aloba ka bilobela sika ya za koloba makambu bozoyo ka ezana sens eza ko telema bola kisanga sika nini abeti mabakuna na nini na kozeri na ye wana ezaki kozeri ya batu nyoso te kozeri oyo ezalaki kozeri ya ba ya kozeri ya Niki Menga na la team Niki
naba oyo bazana posa ya kosadere ezalaki te makambo oyo ya koya ko s'expliquer devant kongo ba peuple nyoso ya monde te ezalaki boete azape na posa ya kokota na makambo ya pampamba wana te esasieleke akotaki a s'exprimer a sololi na base na ye a sololi na na la team na ye bango bayoki ye message eleki c'est ça l'essentiel. Bino botika kosala ba live ya vilay milai soki lelo bomoni koto ezo simba te bokomi batu ya boye lelo bokomi kolmona ke falinda komi makambo bokomi kobosa na fere gola bokomi kobosa na fere lelo bokomi batu ya nani ya fali lobi bozalaki batu ya nani ya Karine Mukonzi boza directement Karine Mukonzi za ko dirije bino nazo ko prendre te mwana mwasi wana za ko dirije bino atake ki azako dije papa mukolo nokolwa ena zako mwana ko fax za mwana mukete mwana mwasi wana zako azako dirije yo atake ki mwana mobali lokola yo a dirije yo na likambu nini pona kaka YouTube soki lelo lobi yo crashe o kreche fere obandiko kreche fere soki lobi kreche fali o kreche fali soki lobi kreche niki mengo kreche niki mesika yo ozana position nini oza na position nini koza la kamele yote mwana mobala za la kaloko la kamele yote soki omoni ke oza boeti kala boeti nasuka biso to bane ko lobela niki menga depuis basara bazobaki azana zemi to supporter zemi yango pe soki ezala te to tikala na ko supporter parce que makambo ya ko supporter mutu za na makambo ebele soki to supporter na nini na zemi te to ko supporter ata na association bino sika boza mibali oyo bazako koloniser bino bazako gérer bino lokola bana mike bo changer habitude bo changer façon de bino na bino ko vivre bo changer façon ko sala makambo na ebi keza chaîne na yote eza chaîne na ya mutu mususu chaîne oyo ekambamina batu ya Karine Mukonzi ozane eloko ya koloba te na ebi bakobengana yo atout moment na chaîne wana en tout cas yango nde na ebi ke oza kobatela pe place na yo me na ndenge ya logique oza kosopa boule fort parce que soki oza a zala a soki oza b tikala na b kaka wana mais en tout cas ngai nasukeli awa na lingi nakende so na bisengo okomona video moko na kochia nazokende na bato wana nazokatisa mai oyo mpo na fandaka na kote mosusu wana na kozwa bato naokende esika na nini na pont wana na pont babato wana ndezokatisa bato naokende na pont wana kote mosusu ya pont esika nga naza kofanda alors nalingi bino tro basandi beka te babili rose ba mutu nyonso ayebi ke ba Karl Wazo ba Irene Mabweni bino tu en tout cas Gustave Tola na pesi bino tu bambote en tout cas merci à trop na support na bino ya Chronique du Net TV boza ko supporter Chronique du Net TV makasi na ebite soki na remercier bino na ndenge nini mais en tout cas nzambe yemoko ayebi en tout cas na lingi bino ya trop bo continuer ko savourer ba émission ya Chronique du Net TV bo partager yango eza ya pamba bo s'abonner na chaîne pe eza ya pamba bo like ba video pe eza ya pamba eza nango gratos gratuit alors ezanga mutu na bino toujours Gilmas na bo bayebi ke Gilmas toujours na pointe na pesi bino tu bambote na sepeli na présence na bino na chaîne en tout cas à la prochaine et bye.